Yo, vandana. Eh, bovanda, bafia malchance. Bovanda bino nyonso, bafia malchance. Bovanda bino nyonso, koko apesa bino conseil. À votre âge, moi j'avais un homme qui me prenait en charge. À votre âge, j'avais un homme qui me prenait en charge. Star! Chokoro Star. À votre âge, moi j'ai resté dans une maison qu'un homme payait. À votre âge, moi, j'avais un mec qui me faisait rouler en carrosse. À votre âge. Eh, bon, vanda, on appelle ça bino leçon de ni bakanga mobali. Basi a pio. Eh, ngana ema. Na kanga maka na bibende ba papier te. Basi a pio. Vanda, na bo vanda, on appelle ça bino leçon. Nde ni ofana na mobali. Na fana na mobali 18 ans. 18 ans. 18 ans. Vanda wana na pesa o leçon. Moi c'est mon colopio. Fanda wana na pesa o leçon. Moi c'est a pio. Fanda wana bo fanda bino tu na pesa bino leçon. Eh TikTok nde sali bino. Nga nazala star banana bota ma nazala star. Star. Yango na kutana obala star na star moi na nga star. Biso tu ba star. Fanda wana pia o leçon ena kabelo. Enande hein meshi ya qualité nesa bino pasi. Fanda wana na pesa yo leçon na obeto ka na makolo esike esa patch. Tu comprends? Na obeto ka na makolo esike esa lo pasi. Fanda wana na pia o leçon na âge na yo mwasi alata kilota muki asukola na bikini yote yaya oyo makamanga sala yo kokate oyo sala nga na okoka me kolia nyende na osango ti. Fanda na pia o leçon okola akomi nini yo papa bino na hein? Nga papa msatike sonda kwa valeur à $300,000. Et bon papa bino azani. Azan en vie mazani. Et je suis pas contre les autres. Fanda wana na pia o leçon. Nga mindele batangi sanga. Fanda na pia o leçon enande. Enande. Fanda na bo vanda bino tout. Yo ebi charcuterie. Yo tanga na lycée Prince de Liège, école belge. À ton âge, il faut que tu ailles à l'école. Mais tu es là sur TikTok en train de manger les caca. Fana na pia o leçon. Koko ya pia o leçon. Talanga, o moninga na ride, na sans ride. Talanga, o moninga na ride, ta sourire. Ta sourire na kitoko. Na pia o moninga na sans ride, sans ride. O moninga na sans ride. Mais na swamba. Ta uniforme. Yo, ena kabelo. Enande.